Mbote na bino banso ba bozali kolanda ngai ezali wanga bino mama Charlotte na ndaso nesengo mingi ya kobele malabanda na bino mokozi na lola leka na kopambola bino. Merci na bino ba abonné ya sika, merci na ba encouragement na bino, merci ba abonné ya kala, merci na ba conseil na bino, merci na ba commentaire na bino, merci bozali ko liker ba émission la Grâce Cuisine mikolo nyonso nzambe na lola leka na kopambola bino na da ba nesengo mingi ya koprésenter biso recette intosa na moko na lelo boseka ngo pe vraiment balebele. Mais c'est décidé quand même le lona bana kosa la recette bosenga ngai. Vraiment merci na bino surtout. Na kopesa lelo conseil moko ya muke ezali vraiment mama fungola mali to na kolanda conseil na kopesa la moko na lelo na da kolobela na likambo etali salité. Ba mama ebele ezalo kwa mumesano moko boya mabe. Mumesano ya kozala salité. Ndako na yo obongisaka te, oza kuna tante. Ozaka ka bopeto na nzoto to pe propre ka na nzoto. Oui, koza propre na nzoto da mabete da malamu vraiment. Mais maman dala pe propre na ndako na yo. Bato badala bana ya baage ya mike bakosi la mi bana bato makambo. Oka ote bon ndako to dala bana mike za ka des ordres. Eziko lo babongo te. Na opesa bino court témoignage na ngamoko daki na il y a des années bané belé passé na ki na 4 bana ya moins de 10 ans. Mais il faut pas bisa que na ndako na ngana na bana mike. Parce que la meilleure linguistique tu wana te saleté karamanga na nzoto je so pas dans ma belé yo bout la bakiti ezo sala malamu te mama zala mama ya petwa tant au fond de l'internet tu peux faire des Facebook 4h 5h 3h téléphone pendant 5h 3h 2h maman elie yo dia temps ya kosukola bilamba elie yo temps ko nettoyer ndako na yo elie yo temps ko lamba pondu na yo elie yo temps ya kosala makambo na yo oyo ko sunga yo ndako nyo za la propre. C'est discipliné. Téléphone au petit limite téléphone et un téléphone na tongo télé et ça va distraction et au lieu de matin belé zala maman ya bopé toi papa va na papa na ndak face na lono liboso na téléphone maman to ko makalate la baninga wa bi que ce ba melo brusquement ba okuta catastrophe na kata ndako no bo miko lokota ba bana ba couche na mabele ba bilaga ba jus ba biloko na mabele mama kozala mama ya paresseste zala mama ya piko mama wala mukina tongo nettoyer ndako na yezo la bana ngezo la bébé ndako ndoko da sur masuba te sur ba biloko to wana te mama po peut te la kana nzoto te bo peut te faire la peine na ndako na cuisine. La Grâce Cuisine dommage à ce qu'on a na cuisine mais na bimi moi muke na salon na ba chambre dala mama ya piko mama o yebi ko nettoyer ndako na mama bi ko bongisa to na bana ya mike ndako na o ezali propre. Vraiment to dia muke ya mama Charlotte nzambe abala kopambola bino na koleka kola selo ko nto sala moko na lelo to sala o ezali matembele bo senga nga vraiment matembele ko senga ste bo limba ko senga nga matembele lelo la ko sala o ezali matembele ma parmi ba repas o ngala nga kolia donc matembele nga vraiment la kol na matembele mais genre ba matembele ba bouillonté matembele na la sabone to sala ngo na moko na lelo matembele na loso a tete kali muke na boka kate na dinga vraiment parmi ba légumes tout ezali légumes na nga préféré to sala o ezali matembele. Donc matembele to lamba beaucoup plus ndenge to lia na kisangani na ko kalinga na mafuta moi ebele muke ezali ba recette moko na sala ngo vraiment mingi te pour na éviter mafuta pour les asso roti mafuta muke ezara vraiment surtout le wala ko kalinga ngo ya mafuta ya moi ebele donc on check mafuta moi ebele et sala ke na lamba ngo vraiment mingi te peut-être une fois en tout cas par mois. Peut-être 2 mois après, une fois dans l'ambi parce que pour nous éviter ma foot. Mais les arabama repas n'anga préféré. Tout le cas c'est là qu'on a ingrédients dans un besoin pour la réalité recette dans mon conalelo. Donc bilo qu'on a surtout na chiawa. Tout le cas qu'on a ça matembele nanga yango. Matembele de la qui a bandiete. Nga moko na bongisa yango na sukoli na katikati na chango na congélateur. Yango yo eza déjà prêt pour na ko lamba. Alors on a yango nazana mbisi ya ukauka awa na va na 3 modèles ya mbisi mais c'est pas oza obligé de chaka 3 modèles ya mbisi okota lope nzomo soko lingi okota peut-être mboto soko lingi okota peut-être ngolo soko lingi awa ngana mélanger mo mboto muke mo nzombo muke na mo ngolo muke awa eza 3 mbisi na sangisi awa mais okota peka mbisi moko ozo obligé o cha 3 mbisi te oyo eza tomate fraîche ezake mo munene donc na 4 yango pour na mixer yango. Nazana poivron ya vert et c'est ce qu'on met déjà naza na litungulu moko bomoni ya ma munene na olikate. Alors awa nazana ai mbuma moko ya ai yango yo nazana poivron okota pende biso lingi
et puis naza na pilipili vert nga bani na matebe na pilipili na loso vraiment salaka kitoko mingi donc na pilipili na ko mixer en place moko donc na osela ni bouillon ni ba épices mususu na juste na posa ya mungwa na osela mpona lelo yango. Et puis à la fin naza na posa ya mafuta mbila moni qualité mafuta mbila nanga mafuta mbila yango mena osela pe belé lekate bon mona mesure na ochapa na okalinga matembe na ngai yango yo. Alors naza na posa nzungu pona réaliser ezali recette nanga vraiment la grâce cuisine na olemba te kobeta sete pona nzungu somba nzungu na mama osala ba recette na yo ekobeta kitoko vraiment ozangisa te kosomba biloko ya cuisine mwa nzungu mwa ke kalungu mbeli ya bien babase na osala musala pour moi si abongi na biloko twana po aider na cuisine na ye nzungu na biso yango yo tolekana soko kotia mafuta na biso na nzungu po to na okalinga yo ezali matebe na biso bomoni biloko eza ebela koleka te donc yango yo nalekani kotia mafuta na kati ya nzungu na ngai nde nalobi bokebi na mafuta donc mafuta vraiment neti eza biloko ekotaka mafuta mo ebele nalamba yango vraiment mafuta yango na chep nalamba yango vraiment moto pe na felici déjà donc nalamba yango vraiment mingi te pour éviter mafuta mais parmi ba légumes na ngai préféré donc ntanda no kola kolia bobotie loso na bassin bosubi matebele en famille vraiment ba souvenir ebele ya bomwana donc parmi ba légumes na lingaka yango na préféré na partager recette oyo elongo na bino vraiment totika mafuta na biso en tout cas ba 3 minutes 4 le temps mafuta est chauffé et comme aloko l'huile te ezala pe rouge ndenge eza sikoyo boye te mais ezala katikati donc bomona ndenge nini na obelisa na kolongola ka solo muke mafuta et puis bomona na ocha matembela na kati wana opila bino à toutes. Donc biso na tozongi lisusu mafuta na ngai yango yo donc pardon mafuta kosukosu et changer vraiment couleur te comme aloko l'huile bomona esali donc natika mo se refroidir muke pona boyi e chabiso milinge bele matembela nga yango yo alekali siko kosopa matembela nga na kati ya mafuta nazongisa yango na moto matembele na biso yango yo ni mtu babenga yango matembele ya kokalinga donc matembele na kozwa vraiment temps en tout cas même 15 minutes ya kokalinga kaka ya kokalinga. En attendant natiki matembele nga na moto nazongi na ba épices to pe biloko na kolambela matembele ezali de l'autre côté donc naza na posa ya bol po permettre nga na mixer ba biloko na nga nyonso naleka na okata na tungulu pona mixer yango soki oza na liboka pourquoi pas natie pilipili na nga natie poireau nabakisi ai en attendant matembele na nga ezokalingama donc po tozwa temps ebele te nakobakisa mpe tomate epuis nakomixe yango nyonso to. En attendant nazokontinue kokalinga matembele wana tokutani peut-être dans 15 minutes pour totala ndenge nini nakomixe oyo déjà donc oyo nakolakisa yango déjà nasi na mixe et puis nakolakisaka a partir oyo nakopermettre nga natia yango na kati ya matembele na nga wana nabila bino atuti nga wana nazongi lisusu tomate na nga yango oyo omona ngo eza ebele mais ebele mingi te kaka biloko na présentaki biso yango nasangisi yango tu na niki yango place moko natikali na tomate et puis na mbisi na nga okauka donc matembele na nga yango oyo vraiment ekalingami yango oyo bomoni esali donc soki otie mafuta ebele na lokola yango na nzungu na yango awa yango nango na moto pardon mpona meka koexplike matembele emelaka mafuta donc soki ozokalinga yango neti sikoyo ozomona na ondire mafuta eza presque pas
mais mafuta eza po embeli mafuta soki ozobakisaka mafuta ke mafuta eza moke ezomonana te après na suki otali kotoka maboko kolia yango mafuta ekoleka vraiment donc mafuta kaka ya mesure sikoyo matembele na ngai ekalingami na koleka na kotia oyo ezali bapoivron poiro mona eza ebele ekauka moto mpe ekokonda nango mpe ekose mélange na matembele nazongisa yango sikoyo na moto na mélange matembele na nga nde nakote koyebisa biso yango oyo omoni biloko natiaki apparemment ezomonana ebele mais matembele ekoabsorbe yango nyonso to yango oyo donc talaka nde na miso deyesa eza kitoko donc awa na kati na mixe pilipili ya vert na mixe tomate fraîche okota mpe tomate pele eza problème te natie mwa poireau moke natie ai et puis natie na matungulu na poivron ya vert na mixe yango nyonso tu yango natie na kati ya matembele na nga nakotika ngo en tout cas mwa 5 minutes après nakobakisa mbisi après nakobana susu kaka kobalola na baloli en tout cas encore 10 minutes matembele umi na mingi kaka bakokalinga moto ata ebele ntango otia mai po ebela ezala susu mata ebele te mais faut vraiment ekalingama bien po ebela kitoko donc yango balingi daa kotoka déjà nakozela ata ba 3-4 minutes après natie mbisi na nga kokauka après nabakisi mungwa après nakobalola ngo soki namoni bamai oyo ya batomate po mai sikoyo esa lokwa kobota mpe bamai ya batomate oyo natie na badoro tuna ti komixe ntango mai wana ekokita nabakisi sikoyo mai mosusu ya moke ebele mpe bokotala quantité na kobakisa et puis nakozipa yango mpo matembele na biso ebele atosala yango présentation en tout cas na répété lisusu matembele ezali parmi balégume na nga nalingaka donc nalingaka vraiment matembele mingi okotunanga mama motuna soki naza na matembele ya banzete te bamatembele mpe bacongele ezalaka mais il faut ozalaka okutala qualité ya malamu okosala mpe recette na matembele kaka nde nasali boye odécongele yango opase yango na pasaka susu mpe soki nasombi matembele congele nazwaka susu na décongele na longo banzete ndambo ezala banzete ebele epe esa kwa kosukola yango mwa moke après nakalingi yango mais oyo ezali ya banzete nga moko nasalaki yango ata belgique ata france bino kozala bamatembele nima banzete kuna ebele donc mpona korealize recette oyo eza nango vraiment problème te donc aloko bakomélange kobalusa oyo ezali matembele na ngai nano natie mungwa te nazobalusa kaka oyo ezali batomate na ngai naototia poivron matungulu ai pilipili ya mobesu to mpe ya vert yango nazocontinue kobalola yango donc esali nga je crois déjà ba 3 minutes na kobalola yango kaka rien ke nasoloka na biloko natie déjà solo kitoko déjà na kati ya matembele naza kolamba donc natiki yango lisusu en tout cas encore 1-2 minutes et puis nabakisa oyo ezali mbisi na nga kokauka okolia matembele na yango amaliaka matembele kaka na loso okolia yango mpe na fufuzu olingi pourquoi pas okolia yango mpe na kwanga okolia yango na loso eza vraiment kitoko mingi donc sikoyo nakoleka na kotia oyo ezali mbisi na nga ya kokauka mbisi na nga yango eza mo ebele kosala ba matembele na nga kitoko nabakisi na kati ya matembele na ngai nasopi mbisi na ngai yango oyo ya kokauka nde nalobi natie 3 modele ya mbisi mpo nangi vraimen matembele na ngai ezalaka kitoko yango oyo tala ndenge eza kitoko na miso na nkutu ebeli te mais eza déjà na solo déjà rien à dire donc akotika ekalingama vraiment ti mai nyonso mpe ezala na kati oyo ekokauka après sikoyo na otia oyo ezali mai mosusu ya moke mpo ebelisa matembele na ngai donc yango oyo nakoleka na kotia oyo ezali mungwa mpe vraiment ebele mingi te natie juste mungwa moke mpona napesa bilo nakeleka mungwa te tosala bokebi na bamungwa tosala bokebi na bamafuta ebele na biloko tomate eleki ebele yolinga masupu ezala boloke sorti rouge donc komodere kaka po barecette na oyo ezala kitoko donc en tout cas ekokoka biso mwa temps ti mai oyo ediminue vraiment wana lobi na bino tokutani encore dans 7 minutes le temps mai nange diminue kauka mpona bakisa mai mosusu nalobi na bino atuti nga wana nazongi lisusu
mai vraiment et kauki na jusqu'au mai mukie oyo eza juste bol oyo na mixaki babilo nanga na kobakisa po eza mama tembela pete donc na kobakisa mai ebele koleka te omoni mesure ya mai oyo na tie vraiment eza matembele ya pete makasi vraiment siko donc natiki yango etoka na zipi donc nakotika yango boye etoka vraiment nde na ekotoka mai nyonso tu mpe ekokita lokola eza matembela kolia na loso okomona ekokoma kaka mafuta mopembe na kotoka bata na likolo na okomprendre ke matembele na ngai ebeli kitoko wana osala présentation elongo na bino vraiment totiki yango nalobi na bino a toute po tosala présentation ya légume na biso na moko na lelo oyo ezali na kombo ya matembele a toute biso wana susu tozongi vraiment matembele na biso ebeli kitoko na kitisaki moto nde na baye na biso soki omoni mafuta emati likolo boye ça veut dire que matembele na yo vraiment ekomi prêt mpona kolia donc yango oyo vraiment rien à dire kosala oyo ezali présentation elongo na bino nzoko banga matembele yango oyo vraiment rien kaka solo epesi déjà mposa kolia yango oyo nde nabaki mafuta comme fo matembele fo mafuta eza ebele donc eza eloko kolia yango vraiment mingi te donc tokoleka na kosala oyo ezali présentation na biso na baloli nanu mpo mafuta ekita na se matembele na biso yango oyo ekoliama na loso ekoliama na kwanga ekoliama na fufu pourquoi pas donc bomoi natiaki mbisi mo ebele mpo nangai ma mbisi na nga emonana boye donc rien à dire matembele na biso yango oyo ezali recette tosali na moko na lelo ya matembele ya kisangani donc kisangani vraiment boyo masinga mwambe matembele toliaka yango oyo vraiment nakomi na suka nazalaki mana esengo mingi ya kopresente biso émission oyo matembele bosenga yango vraiment ebele lelo vraiment nazwi makasi ya kosala yango vraiment merci na bino surtout bobosana te kosabone juste na gauche awa au fini au cliquer wana bakomi s'abonner okola kozwa émission nyonso surtout ya la Grâce Cuisine merci na encouragement na bino bobosana te ko liker ba émission ya la Grâce Cuisine bobosana te ko tindela baninga na bino na ba WhatsApp ba lien ya ba vidéo ya la Grâce Cuisine vraiment merci biso surtout ensemble tous de façon que la Grâce Cuisine et que liboso la Grâce Cuisine et sunga bato ebele vraiment merci na ba idée na bino merci na ba commentaire na bino merci na ba remarque na bino vraiment mon contenu la pambola bino na ko 4 émissions te ça na message na remisa ka tu bato misato ezali bato bata ko edenga ensemble pour te msala oyo bana okende liboso papa Bakari cameraman assure nzamba pambola yo papa Tony nzamba pambola yo grande fille nango Bedine nzamba pambola bino na musala bozali ko sala sans bango boyeba mama Charlotte bomona mama Charlotte grâce na bango nde bozomona ngai pe to sala ba émission ya kitoko boye vraiment nzamba pambola bino wana lobi na bino to mona na ba émission oyo ya na mbala oyo koya nzamba pambola bino na lobi na bino bye.